Napakaka te, nga mwene mene ya ti. Nazoloba ke babasa bazotravaille susu te, bavie bazotravaille susu te, batravaille nde. Ozo comprendre? Baotravaille susu te, komi kaka nzembo moko boye ya buzoba, ayebi ke soki nayembi yango bato bakolanda nga. Meke ayemba bato babanga nde bato omona baevala azoyemba nzimwaka mwana wele. Bapatron bazwi balar, balinga soki otravaille te, ocomprendre? Amoi mwa petit ya bato moko boye aza na mwa plan na ye ya bien, azwi ye na orchestre. Petit wana abwaki mwa kilo ya buzoba, esali ngenge, ye azwi balar, petit azwi kaka succès. Yango mona nga baposa ya orchestre ya la asusu te, tokembaka ndenge tokemba na ndenge mabe te. Respect nanu na bino, botravaille nde mpo bala ki patron elembisa mosala, botravaille. Omoni biso soki na posa bala kowela balarme, toza ensemble te. Te kobude te. Ozoboya kote mosusu bakofina yo, olingi te na epai ya nini awa oza chef, oza chef d'orchestre, oboya kote mosusu soki bakofina yango, olingi kaka kotikala awa ti. Te, eza nga miziki nga nalinga lokwa Victoria, biso oza clan moni. Oza chef te, so ozali ka likili nde olingaki kondima otikala. Mais yo oza misiki, mais eza bongo te. Bamivuma eza wana, bamivuma ngombele to ndenge nga nalinga kobeta miziki yango eza choix na nga vraiment te, goût na nga te. Donc goût na nga eza Victoria, baparti baguitare ezobeta oyo bato bakoyemba trois chanteurs neti match d'entraînement, bato oyembi yango, bayembi trois chanteurs, mais so bazoyemba trois, okanisa baza kimvuka soki combien. Nga sikoyo nalingaka te baorchestre wana bato bazoyemba ebele, donc oyeba te nani azobebisa, nani azoyemba bien. To biso bongo te, balakisa biso bongo te, comprendre? Le père de la musique congolaise mpe ya sonam alakisa biso bongo te. Yango mona bato ebele na studio babetaki danger na concert, biloko bango babeta baokoka te, ozo comprendre? So babi concert ya Victor, oyoka disque ndenge eza kuna, oyoka te awa place oyo alobaki boye, kuna balulisi te. Biso bongo te, ngaka méchant, ngaka na méchant, bato bazobebisa musique. Mbote na bino nyonso, balandi nyonso ya Cleboa, sans oublier mon boss de la nation, je dis un grand coucou là où tu es si, sans oublier mon caméraman Marcus, je dis c'est merci. Lelo nake kolamusela bino, nake kokundolela bino mwana oyo King Kester atikaki avant akufa. Ye nde moto atikaki, donc bapolémique ebele ebele toboyi. Donc ye avant kina kufa, batikaki nde ye. Pour commencer aussi, je dis un grand merci à mon frère chéri Messi Ndombo, je dis un grand merci, sans oublier Christian Bakajika Kamba, je dis aussi un grand merci. Là directement nake nalakisa bino invité nanga John Piana. Donc naza déjà na ye, napesi déjà bonjour papa. Eserta, biso opesaka eserta, mais wana lisusu nini? Eserta eza mbote na biso kua. Eh, na langue nini? Ah, eserta, eserta, Congo mobimba eyebi yango, monde entier eyebi yango ke biso na Victoire topesaka eserta. Ah, donc oyo papa atikela bino nde yango wana? Papa atika te, ezalaka bongo depuis Diego Kao. Ah. Ouais. Donc yo ozalaki avant kin akende poto ou bien avant, depuis kin abandi musique, yo ozalaki na ye déjà? Mais nga naza victorien, victorien. Donc depuis King abanda kobeta miziki, nga nazalaka déjà victorien. Donc ti nayekoli miziki, souci na ngai ezalaki un jour nabeta pembeni na ye. Yango esalaki ke naye kobeta pembeni na ye ti aye kokufa, nazalaki na ye elongo. Donc toza baoyo Kester abetaki na bango concert ya suka, baoyo atikela mpifo ke petit boti kobeta banzembo na bino. Soki na comprendre bien, olobi ke obandaki na ye. Ntango obandaki na ye wana, ezalaki baane nini? Wana na ngai nakota Victoria na 2006, nakota Victoria na 2006, ti lelo naza na Victoria. Parce que ntango okotaki na 2006, ozalaki nani? Kaka chantre ou bien bassiste ou bien nani, drummer ou bien ozalaki vraiment nani précisément? Nakotaki en tant que soliste guitariste. Nakoti, nakutaki bacollègue mosusu, baene na nga. Tobandi otravaille na bango te. Esalaki bango baye okende Poto, biso bato tikalaki ve azonga ye moko. Petit na nga, tokumbela makambo, yo faut ozala chef d'orchestre. Yango atiaki nga chef d'orchestre ti lelo. Atiaka avant kufa ou bien ntango déjà akufi, ye moko omibimisi ke non, nga vraiment il faut nazala chef d'orchestre, ou bien avant ye moko kina akufa nde batiaki yo? Po il faut toloba bien. Bamibimisaka te. Bamasa baza wana, bafâcher mabe, bamibimisaka te. Kester ye moko alobaki petit, à partir ya lelo. Et puis avant ntianga abenga tous les bavieux na ye, baene na ye ya musique, baoyo akosololaka na bango, avanti bango: petit, à partir ya lelo faut azala chef d'orchestre. Do so naza te, ye nayebi te so nazokosa. Ve José Baindama, ve José Paka, kote boza eselita na bino, bazalaki jour yango. Ve José Baindama azalaki: petit, faut ozala chef d'orchestre. Bon, donc bozolanda bien Christian Makelele, je pense qu'ozoyoka. Depuis kin akufi, ça fait déjà combien de années? Tosali ya 3 ans, 3 ans yango oyo toza toujours ensemble, équipe eza costaud. Na 3 ans wana, banani balongwe, banani batikali? Ah, wana balobela su te. Musique congolais ya ozonga, bazonga moye, totanga bakombo eza te. Mais surtout tobandi kotanga awa, donc epesa force te. Mais balobi, bato mosusu balobi bato bazolonga mpo na yo mpe nani nakoloba bakatuku bien nde eza te. Donc orchestre kaka malili malili. Donc yo chef wango mpe namoni oso eloko te. Bon, nakoloba toza na leader te. Bomoi na Congo, maladi moko eza: soki leader akufi, orchestre mpe faut ekufa. Bata bamoni kaka Kester akufi, bao baza na bango na esprit, mais esprit te, baa bamusicien te, baliaki mfulu. Donc biso totikali, tozopersévérer ke un jour tokóma liboso. Yango moni lelo tokómi niveau oyo. Donc faut kozala musicien pour osupporter bacaprice ya musique, faut ozala musicien. Donc biso toza bamusicien, yango moni ti lelo toza ensemble, voilà. Parce que olobi que non, okoti na epaki depuis 2006. Depuis 2006 na eloko ni ya bien vraiment oyo ebimisa, omoni que non, à travers eloko oyo nde bayebanga John Mabia, eloko nini oyo esalaki no bato bayeba yo, oyo eloko nini mpe toucha kin atika yo lelo chef d'orchestre? Bon, mosala na nga, mpo nga mpena blague te, nga nabetaka tous les baguitare, nabeta baguitare nyonso, na nzembaka. Donc koyeba mosala kaka. Donc mpo moto lokola Kester, soki abi yo ozala chef d'orchestre, ya blague te. Talaka Kester, nga moyen naloba te. Donc Kester kaka oyo amonaki kati na ngai, yango esalaki atianga chef d'orchestre, quoi. Donc olobi mpo oyembaka, donc toyoka yo mpe, tosentir que non, nasentir que non, naza pembe ya muzikano. Te, wana faut zela kaka. Nazela ndeni? Ata kaka mwa banzembo ya kalakala obeti te, oyeba ti mpo toyeba ke non, oui, réellement oyembaka ti. So donc so oyembi te, seke oyembaka te. Bon, tala kaka, tokokima te. Nazalaka soki nabanzi likambo yango, motema ekotinda ngai na misala ta mabe. Tosika wana. Bon, ok, c'est bon. Donc, depuis qu'il akufi déjà, ça fait déjà 3 ans. Donc, on a 3 ans, on a besoin de continuer car on bien dans 3 ans, on a besoin de préparer quelque chose de bon. Ok, non, bah, tout le monde, bah, ah oui, oh, vraiment, bah, représenter kin kin azate, mais, bah, tout le monde, ça, là, quand même, eloka bien. Moni vekesi, tolelaka ye su te, tolelaka ye su te. Tokóma sikoyo do banzembo ye atikela biso, esalaka ke ezongisaka biso. Neti ngai namonaka te kadaya so tolobi toleli, tala kaka, tokolelaka su te. Et puis alotisa biso ndoto ke bolelaka nga su te, ocomprendre? Donc eloko tozopréparer eza match d'entraînement. Tondako tobetaki 10 simi na Kester, 10 simi ekotama kulu dimba, quoi. Yango tomonaki ke tokovanda bongo te, toza baartiste, tosala match d'entraînement. Match d'entraînement, tozopréparer Coupe du monde. Coupe du monde eza 10 him, 10 him eza elakisi ke donc 10 simi ezalaki ye, elakisi nga 10 simi ezalaki eza ngai, donc ezalaki king. Bon, lokwa aza su te, tozosala 10 simi, tozosala 10 him, donc elakisi ye. Ah bon? Donc Yango avant tosala this him match d'entraînement nano, mpo yango eza Coupe du monde ti na bokasi ya le noble Jean de Pierre Badiata noble. Donc vieux lelo oyo azwi makambo na maboko, abi lokola Kester aza soute nga petit frère na ye, nakotika bapeti oyo mpo atali patience na biso 3 ans, nakotika bapeti oyo te. Azwi biso, tokomi orchestre, ye akomi président quoi, ana ye musicien te, akomi président avec Victor Eleison. Donc azokamba biso. Donc na fin du mois, et ozalaki na fin du mois salaire, tobeta tobeta te, salaire na fin du mois. Donc depuis 3 ans ya Kini, donc ata ni bosali ni concert ni nini ni nini, donc bovanda na bino kaka boye. Tobeta trop, tovoyagea trop, tokontinuaka kaka kobeta bo todosaki yango na mpo toprépare baclip ya match d'entraînement na concert tokobeta na salle de fête na biso moko eza na Bakongo na Kasangulu ya PDG Jean de Pierre Badiata. Salle de fête moko afungoli kuna, eza flat hotel na salle de fête na makambo ebele. Donc inauguration nango eza le 30 juin na le premier. Donc tozala kuna. Yango mona biso todose na makambo ya baconcert, toconcentre na baclip na préparation ya concert wana quoi. Sikoyo relation nini boza nango na famille ya King Kester Emeneya? Wana famille na biso ti, problème ya te, tozalaka bien, tosololaka bien. Soki eloko eza, mwa telefone ya maminki motindu mwa mbote, donc tozalaka bien, eloko ya te. Est ce que mpo bobenganaka, bolingo ezali? Ozoloba kaka bo mpo na kamera etelemi liboso na yo, obendeni. Nakosa poani, nakosa poani, baza na Lubuzi awa nga naza bambole, bango baza na Lubuzi. Donc anytime tokutanaka, tosololaka na nzela, okutani mwa mbote, beti mpe tour na palais, eselita oleki nao. Bobengaka mpe bana mama si bon mère na bino mpe oyo atikala mpe, bobengaka yo bendeni? Mère Florence, tosololaka heure nyonso. Donc ensemble afimiko tozalaka na ye, awuti kozala na Kini awa, tokendaki Kikwiti na ye, tosalaki mwa makambo tolinga tokanaki kosala, tozongaki, azongaki Poto, do tosololaka. Parce que yo moko nanu personnellement, depuis Kini akufi, eloko nini oyo omoni ke na oyo bino na orchestre bino bozangi, oyo eza lisusu te? Est ce que trop eza ou bien kaka boza na bino bien, ou bien soit producteur nde moto azozanga bino mpo bolancer match d'entraînement? Producteur ye wana naozotanga wati Jean de Pierre Badiata. Donc aza kaka producteur de président, le président azoproduire match d'entraînement. Tosuki kaka na match d'entraînement te, badisque mosusu ezoya, ye moko kaka. Nde minene trop, baluka boye oyo babenga na orchestre, bolingi te, bazwa bolingi te, baminene trop, baki ngai nde eza yo trop. Yango wana mpe babi moya omata eza te, baki ngai oyoki ngai eza yo trop. Yango wana ti taka nde ozobude bato nyonso bo, ata yo moko. Bude motu te, nakumisi bango ti, nakumisi bango, bazobeta bien, mais partition eza te. Nde tokoka badocteur Nico batika ti lelo bato babetaka babiloko bave Lwambo, bave pepere na biso Lutumba eserta kotoza. Donc ti lelo biloko ne ka yango babetaka. Omoni, omona ka rythme moko oyembela tous les nzembo, tous les nzembo oyembaka na kumbe kede kumbe kumbe kaba kumbe kede kumbe tie kopesa kumbe kede ngumbe, faut pas. Nde babi nde yo nde minene minene, olingi te. Donc minene eza trop fort, minene. Donc tokidi na suka, donc babi yo nde minene nayi, nazwa kaka place wana. Minene nini oza nango? Bato minene olingi trop parler, trop ki ngai, trop ki yo, trop ki komiyeba quoi. Donc tu es sûr de toi que non, je connais, c'est ça? Donc eza minene te, eza ke nazalaka sûr na nga ke naza danger. Donc naza danger na kwe na nga parce que navanda na grand loko Emene, azondima nga, abetela maboko, mais sikoyo nakumisaka yango te na miso ya bato, ocomprendre? Nasali minene te, nga naboyaki TV, naboyaki na ndenge mabe te. Kasi mpo nazwa boye na souffrir quand même. Naboyaki yango mpo bano okende olobelaka nga biso boye danger, mais vekesi asute tosala eloko moko boye oyo ekozalaka support. So oleki ozolobela bato mpe bazo ah ye wana comprendre loko eza te na babanda oleka te na TV, ngai danger boye boye. Bazela match d'entraînement, baoyoka, bakozwa cours, bakozwa mpena cours. Et donc namoni oza sûr, hein? Oza vraiment sûr que kosimba, donc namoni oza vraiment sûr, hein? Parce que tosenga yango pa die. Toke pa simple moko boye te, o côté moko boye, bakotso na ndako moko boye yaka milinga, o moto ne ekoma na kini, bosimba nde moto ya biso. Sikoyo toboyi moto. Chef des armées, bo disque oyo eza teke, ba disque ebimi, esali un mois, ngenge esili ya biso, mvuna mvumbi ya nkulu. John Pia, Mapia, nakoya koluka yo, nakoya kaka natuna yo: est ce que esimbaki ube esimbaki te? Naza na kondima, naza na kondima. Kaka obimisi 1 à 2 mois, eloko shu ekoti. Biso te bo banda Emene. Oyebi Emene avant abimisa disa, nosala combien de bamvula? Nayebi, mais soki ebimi. Bazali kaka de, bazali kaka de ye na petit frère propre, petit frère na bimisa disa, akobeta 5 ans, on comprendre. Biso tolandaka lokolo wana 3 ans, tobimisa plan, après tobeta so 3 ans, tobimisi plan. Espérons que dans 3 ans na oyo etikali wana, bokokabwana te, parce que so mbongo ekomi okota ebele, bino bamusicien, surtout ya Kine, vraiment. Omoni, biso so toza na posa bala owela balarme, toza ensemble te. Mais nayebi babike yo baluki oyo minene nde bude, donc. Te, kobude te. Ozoboya kote mosusu, bakofina yo, olingi te na epai ya nini awa, oza chef d'orchestre, oboya kote mosusu, soki bakofina yango, olingi kotikala awa ti. Te, eza nga miziki, nga nalinga lokwa Victoria, biso oza clan moni. Oza chef te, so ozali ka likili nde olingaki kondima otikala. Mais yo oza misiki, mais eza bongo te. Bamivuma eza wana, bamivuma ngombele. Donc ndenge nga nalinga kobeta miziki, yango eza choix na nga vraiment te, goût na nga te. Donc goût na nga eza Victoria, baparti baguitare ezobeta oyo, bato bakoyemba trois chanteurs neti match d'entraînement, bato oyembi yango, bayembi trois chanteurs, mais so bazoyemba trois, okanisa baza kimvuka soki combien. Nga sikoyo nalingaka te bakese wana, bato bazoyemba ebele, donc oyeba te nani azobebisa, nani azoyemba bien. To biso bongo te, balakisa biso bongo te, comprendre. Le père de la musique congolaise, mpe ya son âme, alakisa biso bongo te. Grand Kallé alakisa biso bongo te. Attaque, chant 4, chanter, défense complet, tobeta sikoyo yango. Mona bato ebele na studio babetaki danger na concert, biloko bango babeta, bakokoka te, ozo comprendre. So babi concert ya Victoire, oyoka disque ndenge eza kuna, oyoka te awa place oyo alobaki boye, kuna balulisi te. Biso bongo te, ngaka méchant, nga na méchant, bato bazobebisa musique na méchant. Nazomona koza na baméchant. Sikoyo, à part King Kester Emeneya, musicien nini vraiment oyo azala vraiment azobeta, osentir que oui, olobi oyo vraiment nandimaka ye? Donc mposo natuni, olobaka oyo nalingaka King Kester, ye te, yo totie nano à part ye, bavie nini oyo babetaka vraiment olobi que oui, azobeta, olobi oui, oyo vraiment nandimaka ye, na soliste nabi, ah, soliste oyo ya musicien tel, ya orchestre tel, nandimaka, mpo tokoma dia na suka? Te, mais nga na ndenge mabe te, basoliste bazalaka su te nde tokama baflam, nabosanaki Flamme Kapaya. Donc baempreinte na ye, soki ati, soki na soliste azalaka na orchestre wana, baorchestre basoliste bazalaka su te, ekomaka bakopana te na basente ebele ke soliste abeta pena bato kala Kapaya. Nayebi te so naokosama, naoloba baasu te, yango omona nga. Otikaki yo moko to eloba? Nga moko, po nini? Nyonso boyi bango te? Naboyi bango te, nalobi baza su te, bazotravaille susu te. Donc mpo nakoloba, naloba bien, batravaille nde, bamipesa na mosala, baomitrola, comprendre, batravaille nde ndenge babiso mpena. Omona nde navandi na palo, okuti nga nalali na chambre, nazo raisonner, donc val azo inspire nga baplan moko boye. Bosololaka kaka oyo amoni ekomi mystique. Oh, ainspiraka nga baplan na pipa po depuis azalaki, soki akelala na ntongo, akoya na telefone, petit koseka te, voix eza ya pongi, plan moko eyelai nga na pipa, ayokisi nga ti lelo, asala yango. Ben oui, nazoloba ngo bobule kote, obule wana te. Kote nini ngai azobule? Yo moko kaka. Vieux ainspiraka nga baplan na butu deux fois te. Le vieux Zadio ayebi yango. So oyoki match d'entraînement, oyoka baguitare ezobeta, mondire Emene aza en video, tozangi kaka voix na ye. Sikoyo oyo oyebisi nga keno natuni, musicien nini ondimaka par King Kester? Elengi na nga question nyonso otangi te, tokata mpe émission te, il faut tanga, après ça tokati émission. Ah. Bon, na temps oyo yango bato baotravaille susu te, ocomprendre. Bato tu nga nakondima badayadaya, bato nga nakondima na banda kondima bazalaka mpena susu te. Lelo bato bakomi kaka zwi nzembo moko boye ya buzoba, ayebi ke soki ayembi yango. Eza na tangelo mpe to tobosana na tuni musicien nini toke: Kofi, JB, Wera, Fally, Ferre, baza tellement ebele. Tangelanga moko do na bango nyonso na bazotravaille lisusu te. John Mampia, oyo ni débat nini olingi oluka na minute oyo? Mais nga mpona aloba na opaka, napakaka te. Nga ya mwene mene ya ti nazoloba ke babasa bazotravaille susu te, bavieux bazotravaille susu te, batravaille nde ozo comprendre, baotravaille su te. Komi kaka nzembo moko boye ya buzoba, ayebi ke soki nayembi yango bato bakolanda nga. Meke ayemba, bato babanga nde bato omona baevala azoyemba nzimwaka mwana wele. Donc yo otindi bavieux na yo batravaille? Oui, bakomi bapatron, bazwi balar, balinga soki otravaille te, ocomprendre. Amoi mwa petit ya bato moko boye aza na mwa plan na ye ya bien, azwi ye na orchestre. Petit wana abwaki mwa kika buzoba, esali ngenge, ye azwi balar, petit azwi kaka succès. Ya omonanga baposa ba orchestre ya la susu te, tokembaka ndenge tokemba. Babibe yango okemba kaka minene. Mais oui, oh, mna nango akemba te, mais faut kemba ti pozwa. So okembi te, se kozwi na gwa. Faut kemba mpo bando obeta bana masolo ti bana nga papa na bino mpona koma boye na traversa. Soki oyoki baparcours ya bagrand prêtre oyo wana ozotanga, soki baparcours na bango basala le grand likemba mpena. Donc soki akembi te, seke ake kaka na nsima pale, bayebiseke gunzama pamo nyoka banda osanzelo la. Donc faut kemba, ozo comprendre. Donc bavieux na ndenge mabe te, respect nanu na bino, botravaille nde mpo balaki patron elembisa mosala, botravaille. Ok, nabandi ke bino nyonso boyoki nga te, eza John Piana moto alobi ke bavieux bozosala eloko te, donc il faut botravailler. John Piana, tokomi vraiment na suka mona yo ya suka, et puis orassurer biso nini, match d'entraînement tozela yango précisément na mwa nini? Et voilà, moi libanga no pas quelques personnes bakolanda yo, c'est tout. En tout cas, liloba na nga suka eza kaka na peuple congolais ya liboso: tolingana, tolingana, parce que Emene avant asala Daichu apesaki, atika kotika liloba na peuple congolais: tolingana, surtout baartiste congolais sans exception, bacomédien, bamusicien. Tolingana quoi, tozala bomoko. Biso toa bapeti na bino, toa bamasa na bino, toa bayaya na bino. To disque yango tosali +243 81 24 75 320. Donc mwa bacritique wana esala biso bien. Eza te ke oyoki pamba, ah, bapetsana babeti faux, ah, bango kutu te. Osombi plan, oke ofini yango kotumu boye mpo bapeti kaka babima te. Wana mpena die aolinga yango te, même evala na tombe na afashaka mabe. Donc tolingaka bino trop. Conseil napesi bino kaka totravaille. Bamaster monde entier bozolanda biso, match d'entraînement ezoya mi août. Bobimisa balara, bosomba yango. Bato bapirataka baplan, pardon, vraiment, botika biso mpe torenie mwa ndambu ti tosomba ata mwa ketch, natambola mpe ata na ketch, ozo comprendre. Donc bosomba disque mpo bandeko na bino base retrouver. Et certa ye nalongola chapeau, Jean de Pierre Badiata Noble, motema ya mama Clarence Itunime. Eserta na bino yango wana, bolemba te. Nayebi bakuda, mais oyebi nabosanaki yango na babi tolingana. Bazobenga Jean de Pierre na ndenge moko soutenir bapeti wana te, boye boye boye, bamosusu bazofinga ye mpo alemba. Heureusement azosala yango na volonté na ye te, na volonté ya die abi akotika biso te. Mais bato bazobenga, bokontinue kaka, bokontinue kaka kobenga ye, bolemba te. Et certa PDG Mutambai Marcel, et certa Kiafuka Benjamin Allemagne, ah, baza ebele. Mais ve na ngai doka wungu, petit na yo aza wana ya dimbu bule susu, zongisa makanisi. Ixen Musengi, Lolo Mutima, Gigi Mvula, ve na nga Jos Lema Fumu, petit na bino ye oyo evala alakisa bino ke chef ye wana, okipe petit na bino. Nasuki wana. Merci, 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 John Mampia. Merci bino mo boyoki ndenge alobi ke non, abi bavieux na ye bazotravaille te, botravaille. Tokomi déjà na suka. Je dis un grand merci na ye moko, mo boss, boss de la nation, et sans oublier yo moko Herman Garçon Cercy. Je dis aussi un grand, sans oublier ma maman chérie, Francine Atoumi, si je te dis un grand merci. Pour Nalelo, en tout cas, tosuki wana. Retrouvez-moi à la prochaine. Bye.